nango na Lubumbashi. Jamais Katanga parce que boye baké résolution na bango wana eza même résolution ya bakatakatanga. Il est pas vivant. Balingi bazwa Katanga ba komisango République du Katanga. Yango zelo ki balobi. Mabele ya Katanga ba chef coutumier bakoki kote kelango bikolo mususu te. Et puis un Katangais akoki kobala tribu mususu te. Il faut babala na bango na bango. Il est pas vivant. Si ko tokotuna Joseph Kabila zolo bana ba jeune Katangais poza arme na biso. Tokotuna arme na bino pona ko attaquer bana. Et puis zolo baboye résolution ya forum wana ezala impliqué dans les médias. Si ko ba komenango wa. Ba kopesa ngona ni impliqué yango. Meka, est-ce que ba kopesa ngona Papa Mbosso? Il est pas vivant. Au moins il vertige pas ces ans. Papa Mbosso alobaki tozana posa ya élection. Tozana posa ya partage du pouvoir te. Le col a bino bozo beta batu, bozo le baketo qui est dans dialogue. Et puis pour boye baket dialogue ya bandoki. Bobo y est ça les l'Assemblée nationale, bolu kama place mo bobo sala yango. Papa Mbosso alobi bolinga tête au Kenya. Boye ba dialogue eza ko pesa force na ba faible. Il est pas vivant. Bazana candidat ya bobisa tenga na zoye bisa bino. Bayebi sur tous les plans. Félix Tshisekedi a gagné partout. Il est pas vivant. Nyon César verrouillé. Mais si tellement bazana candidat bango bazana posa to kena bango na dia il est pas vivant si ko bato babimi o baza ko mi benga ke to kozala ba candidat Martin Fayulu boyebi est-ce que ça congolais et puis nani Moïse Katumbi boyebi est-ce que ça congolais Joseph Kabila ya zo ki kutu chance ya suka na nenga dirigeant kimboka o so ki alinga zonga il faut akufa abotama na nationalité congolaise et puis la identité ya si tout le monde qui théâtre na bango basalaki Moïse Katumbi alobani Joseph Kabila ayaki na Congo na passeport tanzanien et puis Joseph Kabila na tourna e alobi Moïse Katumbi azaza Zambie bami fundanaki mais lelo bami tuna na ba réconciliation ya bakatanye banani bakatanye Zambie na Tanzanie o bami fundanaki. Il est pas vivant. Une bonne analyse de chef. Il est pas vivant. Combattant na momesa no boyeba ki do alaki na matanga. Doyen. Ya papa na biso to benga ntango mwamba. Akufaki. Lobi to sala ki sagesse. To soit ki mbomo 7 ans. Ben to ana besoin. Lobi nde to kende kotika mbomo la famille na ye. Délégat ki ba maman na biso. Moko auto ogene ministère parce que le loba na parade kuna. Nayebi bien maman azoleka soki maman leki mpona papa na biso ntango mwamba parce que lobi après masolo nyonso bakosala losambo nyonso bakosambela mpona ye ebembe fo ekende mboka bakende kokunda yango mopanzi ya bakongo yango nalobi tosala geste na momesano mpona kombata na biso voyant akende na kimia merci tozocontinue il de paix c'est vivant combattant de l'île tozobengisa président Olivier Président Olivier, à son compte, d'abord encourager le président Olivier dans ma bouche. Mwana mama mamu maso awa Kabila na Rwanda na Kagame bilaki bango biko yo kambela combattant toko solola oyo etali déclaration ya Moditu. Et en plus, bokoyeba pourquoi moi si à Martin Fayulu a outi ko la déclaration mukolo ya lelo. Mwana mama mamu maso belé. Combattant na zo bisabino ke bitumba ya S oyo ozomona d'ici là ezosila libela parce que mukolo ya lelo fachi azu mukano akokende na haut commandement ya ba militaire en compagnie avec le ministre de la Défense et aussi le chef d'état-major général et armée. Bakosa la réunion sécuritaire. Il dépêche de vivre. Réunion on a essayé sur basé Yabitumba Oyo et Zole Kanakatia est du pays. Au moment où je vous parle, que ce soit l'Union européenne, Aouti pour condamner Paul Kagame, il dépêche de vivre. L'Union européenne va condamner Rwanda. Au moins, il y a un avantage. Il y a une diplomatie, il y a le président de la République. L'Union européenne, on est à côté de la Kagame. C'est ça l'avantage de la diplomatie. Mais tout le monde est du pays.
Kagama azosala abimisa mimba funa ese par rapport à ce que azali na ba partenaires mususu internationaux oyo bazo soutenir ye. Maintenant Fati aza pe na ba ope mususu bazo soutenir ye. Ba mususu oyo bazo se retrouver pour ces moments. Ba oyo babandaki copier ba minéraux na biso kala. Fati tango atia bango pembeni nde mone komi troupe. Bango nyonso basali bloc bakomi nsima ya Rwanda. Par exemple, tozali na ba indo-pakistanais baza nsima ya Paul Kagame. Tozali na ba chinois bazali nsima ya Paul Kagame. Tozali pe na ba mboko mosusu ba indien bazali nsima ya Paul Kagame. Pourquoi? Parce que intérêt na bango babandaki koya copier awa esili. Pour passer maintenant pour compte na RDC, il fallait maintenant qu'on passe aux États-Unis d'Amérique. Dès au moins des commis trop, bango bokongo linga ba côté la Rwanda. Parce que selon Mutumoko ya droit de l'homme, autu ko pesa révélation lobby. A lobby bazana kati ya ko recruter ba rebelle na kati ya mboka ya bapaya. Jean-Claude Katende, écoutez, à lobby boy. Je suis profondément préoccupé d'apprendre des sources fiables l'utilisation des terroristes, djihadistes, afghans, pakistanais, érythréens, somaliens, éthiopiens, soudanais contre les forces de ces IDPS vivre. À lobby, à où tu peux apprendre, bazana kati ya ko recruter ba malien, ba soudanais. Pote baya ba puye Rwanda. Baba no kobunda pona FARDC na biso. De moni Fati pe asala ki mayele. Ya ko convoquer déjà réunion à l'urgence pote bazo mesure. Baba no ko sécuriser ba frontière na kati ya ce pays. To betela Fati Ngoma. Awa na zo ebisa bino combattants et combattantes, moi Namboka, Adolphe Mouzitou quand même a félicité FARDC. C'est ce qui montre déjà que Mouzitou a zongi déjà dans Zela, Yamouko Tombolo Fatibe. Natuni Bino Boye. Depuis que guerre est banda, est-ce que Oyoka Foyoulou a cette déclaration? Combattant na soyo kayote. Depuis que guerre est bandie na est-ce que Oyoki Foyoulou a cette déclaration? Azali ennemi. Deuxièmement, est-ce que Oyoki Kabila a cette déclaration? A cette déclaration te. Bango déclaration no bango ezaka lié ya consultation ke ba ke consuler bango. Écoutez ce que dit Adolphe Mouzitou. Adolphe Mouzitou appelle la RDC à faire la guerre au Rwanda. Il doit se vivre. Adolphe Mouzitou réitère ce matin sa déclaration appelant la RDC à faire la guerre au Rwanda et à l'excès. Tant qu'on ne fera pas la guerre au Rwanda, on ne mettra pas fin à l'insécurité qui sont à l'est du pays. Il doit se vivre. Voilà selon Adolphe Mouzitou. Alors, ils ont signé la guerre avec les Rwandais. Et Dédé, ceux qui ont sali les lots guerre na Rwanda. Il y a pas que bitu moyen sont en consulté pour ça la caca. Moi personnellement, Nazala qui n'a trois options. On a l'ingéna c'est pas un chef de l'État. Analyse. Il y a Liboso, Nazo c'est pas président de la République. Ba musolo oyo babongisa ki pote basalisa élection en 2023. Bazo yango baba kisela ba FARDC. Est-ce que combattant ça? Senga. Combattant ça. Nazo senga oleke basalisa mapona en 2023. Bazo mbongo wana baba kisela FARDC parce que tozali na kati ya bitumba. Yami balé. Nazo senga pas ya président de la République. Balongola ambassadeur na biso aza na Rwanda. Aya ao. Balongola siko Vincent Kareka Rwanda aza ao. Bazo c'est dans mboka na ba. Officiellement, tout déclaré guerre avec les rois et Rwanda. Yami Sat. Nazo senga pas un chef de l'État. Batia barrière, mire, lokola batia kibi entre Iran
et aussi Afghanistan. Bachamir, votre part question de coopération entre le Rwanda et la RDC. Fini. Depuis que tu as une relation avec Rwanda, RDC bénéficie de et le côté RDC bénéficie de Fini les relations avec et le côté RDC a bénéficié pour le Rwanda, ça a tué, oui. Comment? Parce que 80 millions de Congolais bakufi kuna na kati ya Rwanda. Et le Rwanda a bénéficié pour le Rwanda. C'est pour cela, au moment où je vous parle, il n'y a pas question de Kozonga Sima. Parce que ceux qui les ont s'enfrontés dans Rwanda, Tozongi Sima. Il y a pas que Rwanda commune la RDC. Voilà. Et quand tu as déjà point faible, il y a que les RDC, Aza Moutou Nabiso, Arosa les loro te Beteka. Tobana Kobang. Maintenant, ceux qui doivent finir, Tobeti Rwanda. Il y a pas que Rwanda, jusqu'à Kobakobana, Kobota na Bango. Bakobanga RDC, qui dépêche de vivre. C'est pour cela que nous avons licencié les Congolais de soutenir FARDC. Sans FARDC, nous n'avons pas la force. C'est pour cela que nous avons fait l'ongonia na initiateur ndenge bauti kosamela awa. Parce que prière et les quignons. Ceux qui ont en Zambie, il y a pas que les quignons. Les lots Fachi azobeta batu wana parce que aza na bolingo alingi bango mais Nzambe contenu a bolinga Fachi ne Nzambe so lezo confondre ba bango. Il dépêche vivre. Les lots oyo nazo bisabino muntu oyo ina phénomène ya bakatikatanga c'est Kabila. C'est Kabila. Muntu oyo ina phénomène il y a M23, c'est Kabila. Merci. Pourquoi? Kabila a yébé système na ya pression. Il y a Kobanda Kodjembela koyibaka ba minéraux na kati ya ce pays. Lelo oyo basali ba groupe ya rébellion ebele na kati ya ce pays. Katumbi aza na groupe ya ba rebelle na kati ya est. Ba député baza na groupe ya ba rebelle na kati ya est. Toza na basango mususu ba prêtre bazali na ba groupe ya ba rebelle na kati ya ce pays. Demande-toi na sala ki ba recherche na ngai dernièrement analyse na yaki kokuta na kati ya Zamba une église catholique. Maintenant demande-toi na kati ya Zamba bakendaka te kuna na Zamba. Sikoyo église na kati ya Zamba ezosala nini? Voilà. Église catholique kuna na Zamba. Cela veut dire eza esika bazwa na baloso, bazwa na bafarine, bazwa na basemoule, bazotia kuna po te banokambela ba rebelle. C'est pour cela Fachi aye awa na mboka oyo combattant. Sur 150 groupes rebelles na kati ya est, le lot se retrouvé par mon son na bagimi to komi na groupe moko ya ba rebelle ya M23 de Itikali. À la place sikoyo bazwa à la moni cette fois-ci ni ne sali. Dozo akize Rwanda ke yende asa derrière les M23. Rwanda a changé fait du solo a comment pour acquiser non RDC a fait sima ya FDLR pour agresser Rwanda. Moi, je suis jouer la mafia. Maintenant, Dieu merci parce que l'Union européenne, Jean-Marc Châtaignier, a la déclaration de Bango, tu as dit que Moutou a lié à l'insécurité dans le Est. Moutou a attaqué par DC. Il y a RDC et Zali Rwanda. Merci. C'est viva. On m'attend Boyoki notre président. Olimisanga quand même na Malouba. Boyoki notre président n'a expliqué bino. Par rapport il y a Tobengi actualité masolo ndenge ezokendele. Mais awa tozo bengi sabino oyo tobengi Messi le leader pes. Messi azokota. On encourager Messi na maboko. Pas de bêtises. IDPS viva! IDPS viva! Wana mama! Mambu maso bele! Adachi moko loba les guerres deviennent faciles ceux qui ont déjà adversaire na! IDPS viva! Na minitio adversaire na biso eza M23 te meza Rwanda! Na yebisio makambo eza ndongo IDPS viva! Oyebi après ko annuler ba voyage na ye chef de l'État annuler voyage ya Malawi. Anié à Guinée, le chef de l'État a des réunions. Il ne peut pas vivre. À part réunion comme d'habitude, vendredi, c'est un conseil des ministres. Dans le cas que aussi là, tous les généraux, la maison est. Parce que ma preuve, il y a ma preuve tangible. Il ne peut pas vivre. Na yebisa kibino.
ndenge musée alobaki un côté eutela nde ekozo mais Kabila oyo prétendant mwana na ye po azongisa guerre il faut Fati aya oyo aza utata die na musée te abunda po gerezo mpe toza sika kozongisa ya bavillage nyonso Bumagana torécupere to torécupere te nayebisi yo lobe ezalaki opesi mbwambwa abo Rwanda twila mwisi ya sasa. Le verbe est le plus conjugué lobby na basoda rwandais na M23. Le verbe est fuir. Il ne peut pas vivre. To récupérer nyonso na minute yo. Tous les mabele ata 1 cm te totikeli ba rebelle. Oh Kagame atindaki ba rebelle po bazwa ba preuve ba kele na roi. Ba effacer kutu ba preuve plutôt. Parce que une fois bibembe ya basoda rwandais et monani. Ba blessé ba monani ba kozwa Rwanda aza impliqué hors état toza déjà na ba preuve union il ne peut pas vivre première mesure wana bazwa qui c'est bon ya kokanga frontière na biso na Rwanda deuxième mesure il est kobima lelo il ne peut pas vivre parce que balobi réunion au chef de l'état zo sa na ba généraux les réunion oyo ba décision ekobima ya maka oyo tozo sambela deuxième mesure il faut ba révoquer ambassadeur ya Rwanda ya biso pe kuna Kabila banda tiaye ambassadeur wana Kabila banda tiaye na Rwanda 21 ans fi afandi na Rwanda belé a super morphologie ya ba Rwandais so le komi mula il ne peut pas vivre nazo yebisa ozano ya kosepela Kagame abosanaki adresse abulaki Kabila se Fati Fati amemaki système auto blobaka système moko ya meme ata non système de jeu ndenge ekenda il ne peut pas vivre papa Etienne Tshisekedi auto bengaka ye système ya maître na dojo ya karaté il ne peut pas vivre maître ya dojo ya karaté ya kana mwana na ye na dojo mais mwana na ye wana asentraînaka te na baele atikaka mwana simbeli ye batelefone baelef babule kaka mwana wana le il ne peut pas vivre wana papa Etienne nde maître ya dojo ya kara Fati afanda kaka simbi batelefone wana oyo atraînaka te saka le o ntango basilisaka entraînement na ndako bakata mosusu papa alakisaka mwana mboye baelef bayeba Frank Diongo alobaka ngo papa olakisa biso politique diplomatie bombelaki Fati be il ne peut pas vivre yango ebimi te lelo oyo grâce à politique ya Fati Beton asangisi Fayulu na mwasi na ye basali déclaration na ekara 2 jours il ne peut pas vivre mwasi ya Fayulu lelo alobaka te alo abomba kolela lelo kolela ebi yoka kopasi ya 2018 abimisi yango lelo mobali na ngai bayibaki pouvoir nani ayibaki yo toyebisi akende opesa conseil na Cameroun epai ya Paul Biya il ne peut pas vivre nayebisi yo bato ebele bazobosana te ke changement de jeu eza lobi colonel Edi Mukuna ya la police bakangi ye mukama oyebi eloko colonel wana bakangeli ye il ne peut pas vivre colonel wana bosani période ya bule kaka période ya Kabila bakangi trafiquant ya drogue na aéroport avec 62 kilos trafiquant wana lobi anazalaka na colonel na abuleke makambo sa yo il ne peut pas vivre trafiquant bosani ke makambo esha boyebi na ntango ya Kabila mututu libanais nyonso azalaki na général na il ne peut pas vivre trafiquant abengi colonel azozwa ye te atindi leki na ye ekende koluka colonel oyo azanda osala nde asala colonel wana mpe amoni mbongo boye 30 000 $, aya boye bakangi na ye il ne peut pas vivre ayobi bamasa kaka nde tosalaka babi te tosalaka nini makambo esha aza na anere azolela ebele mpe bazokanisa te ke makambo echange bakosuka na bolo nalobaki la plupart ya bato oyo baoposa baobeta ntolo élection misusu élection wana bakoyokela yango na radio na kupa moke na prison maka Fati président vers 85% pike likulu cri il ne peut pas vivre so
soki na bi bakokela on a prison ya makala parce que na minute l'air est grave. Il faut qu'on bosse à la François Beya transféré déjà mardi na cour militaire yando. Bien. François Beya lobby à Koloba batu nyonso. Ah ouais ça opération sous soit kufaye morote nous major ensemble nous kangama ensemble. Il ne peut se vivre. François Beya boya kangama yemo. Tanga mutabandai kolobate na ane mais na prison makala allo na tio makala ezaka na ba esprit mususu lobi saka na baba alobi me makambu alobi po bino nyonso boyo kango po soki fatia kangi ngolomo ya munene bokoloba o règlement de compte balobi procès wane kozala ndiye na public mutu amande fakole il de pesa viva ba posa na ki période tolobaki katumbi baroule esaye aye basali réunion na église esili même réunion oyo kabila asalaki na kashamata eske katumbi asalaki balingeli ye déjà boule idepesa viva tolobaki résultat ya réunion na bango wana ya lubumbashi bozela yango apres 3 mois mwamba bapuke kabwani na sali lokola almeti na nganda dia il ne peut se vivre. Après 3 mois de bokoyoka ba résultat. Ndenge moko anniversaire na bango ya Kingakati ezalaki 1 mois. Boyoka boye kadozo mwamba akufi. Mama Sifa kuna akufi. Boyoka kuna cardinal akufi. Ya bango totala yango kaka bo. Mutu buka kufite déjà babimisi. Mama ya liberté Fatou. Akufa bago tout bakufa na ekar ya ema pe batu tout baparticipaka na anniversaire batu wana spécial na mwamba ya bampu il ne passe vivant dans la pepe ilunga akufi na luteme babomie déjà arala babimisi information déjà akufi o tozobenga babomie na arala parce que bayebi déjà que oyo allié ya bampu combattant za na yo kimia le président Félix asali machi moko te ka biloko ya kabila wana mais abatu bazokamwa ndenge nini kaka biloko kabila tikaki mais président azosala ba recette ezokoma ebele DG wana kaka oyo ya kabila oyo bandai kosala 250 millions chaque année mais Fati na DG le même DG ya komi kosala 1,5 milliard na mois moko tala ni famille yibi il ne peut se vivre. Les mêmes DGI. Pour comprendre que wana eza carnaval ya bawewa bazosepela soutien ya baninga na bango oyo basungaki bafade ntango yo ozo néglige wewa alobi valeur na ye ebimaki na maire ya lubumbashi Louis Kalombo wana oyo tosenga papa aselo alongola ye yango Fati azalaki sage aboyaki programme ya 55 territoire ebanda il faut kolongola na lubambuma nyonso ya mabe imaginez maire wana ya lubumbashi bomonaki ye na fete ya katanga nde azoyambala na kabi azoyebisa ye plan réussi na bengani bawewa na ville oyo bawewa wana basungaka ebele tala eloko basali na este idepesa viva combattant za na yo kimia lelo ozomona Francine Muyumba oyo abima sénatrice na kota ya M23 il ne peut se vivre une nationalité douteuse nde nalobaka réunion ya Katanga wana to bando benga ngo réunion ya ICND Union des citoyens de nationalité douteuse basangani mpona babundisa bana mboka burundesi wana po akondane M23 ya moni eloko akoloba atake aloba o président Félix solingi mambo wana esila oconsulté Kabila nani yango promoteur atire ba M23 te Kabila
Djoka M23 la tango Kabila ti bafandaka kimia. Bakosa bino ke bafanda kimia po Kabila pour chanter bango. Djoka basignaka accord. Chaque mois M23 bandai kozwa 3 millions de dollars. Donc Congo bando futa rebelle. Fati akati biloko bana nyo. Yango moni babimi. 3 millions wana. Mbongwe bando longwa eke na Rwanda pesi ba M20. Yango bafanda kimia kana zamba. Bato Kabila babio moins de chasser ba M23 ba ko sanjoka ba futa M20. Ba kenda plus loin. M23 imposa bango comme ça biso parti pour. Est-ce que yebi kena minute oyo so kena liste ba parti politique M23 za la carte. Est-ce que il est pas ça vivre. Parti M23 neza. Ah M23 c'est Rwanda. Automatiquement Rwanda ça la parti politique. Non ça va la carte. Je m'appelle. Mais Rwanda bandai ko imposer Kabila. Parti wana chaque fois na élection il fait dimisa ba département ba sénateur na ba depuis pour ngana sala na contrôle na yeba ka ozo le kana sénat biloko wana ba tebe ba yeba ki amote il est pas ça vivre et belé ya ba sénateur wana baza na compte ya M20 yango moni na mboso alobaki ba honorable bo bimanaza timboso alobaki yango bato bakanisi ya papa mukolo elobisi eboye Djoka ki mukolo te ayebi makambo ndenge esalamaka il est pas ça vivre yozomona honorable na veste mboso azomona ye na misu mine mutu alati chaîne ya masasi na de grenade na poche. Merci. C'est vivant. Bon dans les autres sougas parce que chinois azar toujours ga malade. Lobi tozalaki na hôpital azwaki mwa batonga. Osala otosala yebete ndeko na biso tokabwani na ya bandi ko attaquer biso na ndenga molili. Yebete surtout arme forgée contre biso et kozala ni les sans effet. De la santé chinois parce que les qui prévu lelo to ameka koyana biso mais esimbité tokende tolandela ye. Tolobaki ete musala otosala musala eza ya IDPS. Oui. Tosala musala individualité. Oui. Soko ozalaka na esprit ya molili na yo obanda ko utiliser ba etola bana bato etali yo. Yeba biso okoka biso te. Biso totalela kolo nzambe bo ete combattant. Awa tokopesa bandeko na biso nyonso ya diaspora mbote. Surtout ba mama na biso ya Château Rouge. Tolobaki ete base na bino yango. Il fallait ko aider base na bino à 100%. Bandeko na nyonso ya Allemagne, États-Unis, oyo tobengi Suisse, abosani te, oyo tobengaka famille Luzizi la, bisika bozali, esengeli bo motiver, oyo tobengaka motivation pour na base. Awa nakotika maloba na Abdul akopesa bazakile makola na Mexique. Merci. Ya liboso tosengi nanu merci parce que zana bateau bazo soutenir biso na ba conseil, bateau bazo soutenir biso na losambo. Abraham azwa senga ki na nzambe mwana, mais nzamba pesa ki toute une nation. Lito tozo sala ezaliti ya famille na biso te ezaliti ya mboka. Yango tozo senga ba soutien na bino ezala vraiment pona ko aider ba cameraman na ba transport et puis pona ko aider ba problème ya mike tozana yango. Numéro na ngeza plus 243 89 60 77 556. 89 60 77 556. Ma maman ya Château Rouge. Ngandu motema ya Jésus-Christ na États-Unis d'Amérique. Maman Lauriane, maman Sera Tati. Bino nyonso to sengi soutien na bino pona nouvelle génération. Merci beaucoup na tiki maloba na chargé du programme. Merci na baladi nyonso surtout bonjour na bisala bikila poto. En tout cas, c'est nanga mayanga. Nzamba pangola yo vraiment na action. Mais la visibilité maman nanga Brigitte Mwanza Kabeya. En tout cas, beta maman Brigitte Mwanza Kabeya. Kobo Sanake, Dieu donne Moulobe. Hein, na venanga Jimmy Kabongo. Hein, Jinyo Kabongo, bisiko zali base na yo oyo to benga la nouvelle génération yango. Merci. Maman Brigitte Mwanza Kabeya. Vraiment ba soutien na yo trop vraiment. On se fait la trop vraiment. Donc yango to la ligne surtout même ba ministre, même ba député. Biso to zali sima ya hiérarchie. Tozali 6 mois ya Irachi. Biso tozala sima ya secrétaire général Kabouya. Tozala 6 mois à 47. Tozala 6 mois ba député à IDPS. Tozala 6 mois ba ministre tout ya IDPS. Tozala 6 mois ya ba sénateur nyonso à IDPS. Et ça va été. Oui. Si tozala 6 mois Irachi, mais ça va pas comme classe mal. Yango le soutien ma casse. Soutien ma casse ça là.
nouvelle génération nde yango oyo ya ba jeune awa information sur information. Le mignon aye mokili komine sengo mokili koti sukali po ete nini tozalaki confiné mais na ngongo YouTube était confiné mena Mosakoli Shako TV Mosakoli Shako TV Mosakoli Shako TV Mosakoli Shako TV Mosakoli Shako télévision chaîne za moko ngai na ibisi bino boetala bon s'abonner vraiment massivement na Mosakoli Shako TV s'abonner massivement na chaîne oyo Mosakoli Shako télévision kule basi tomona babiloko akanda beaucoup banda kumona ba comédie ya kitoko kaka awa na Mosakoli Shako TV YouTube ekomi elengi ya komona ba guide uzala besoin ya kutala ba théâtre ya bien ba émission ba histoire solo ba magazine ya bien koseka eleki na kosekisa na koseka nga moko papa woko nazawa na Mosakoli Shako TV Mosakoli Shako TV Mosakoli Shako TV